Kinshasa na biso réalité ya banaki réalité ya banaki réalité ya banakino Buyukite bukuyoka kaka Kinshasa na biso kin eleki partout KNB Kinshasa na biso kin eleki partout Kinshasa eleki partout mikolo neza bino pardon Jima sala yolo karatakate ya on a bien yo Jima mukende umela KNB kin eleki partout rien à dire toi na terre envier parce que kin eleki partout elosako liboso ambongo mosanto azate Céline Don Kardasha isongolo bizubai bana kin ke bana jako zape so kuta nango KNB Telema Kinshasa eleki partout Jimmy Mukendi umela KNB ko zape te so kuta nango check ovandi Mbote bon week-end na mabota nyonso bomesana kolanda magazine Kinshasa na biso boye malamu na rétrospective ya lelo. On doit mettre sur pied un état de droit. Au nom du Père. Et dans un état de droit, il y a une justice indépendante. Du Fils. Et du peuple. Ce n'est pas pour rien qu'on fait des constitutions. Nous l'avons promis. Pourquoi Mboké débat? Parce que ceux qui arrivent et qui sont censés prêcher par l'exemple, eux prêchent par le mauvais exemple. Nous l'avons défendu. Un état de droit, c'est celui où tout le monde respecte la loi. Soit Mokonzi Bandi pour détourner Bandi Bako. Mais toi, tu crois que Balandi ou Anabosani? Balanda Peko. Nous y avons cru. Mais ce que Mokonzi Alobi a dit, bon, le Kambako Poana, au salaire yo, aux amona maïnanga, c'est vrai, Totanga Kana yo, tu vas en prison. Nous y voilà. État de droit. Est-ce que c'est normal na moi si asa la kaba réseaux sociaux tina katikati ya butu na ba air tardif ezali sujet auto sélectionné la kibino pona mokolo ya lundi. Réseaux sociaux to Facebook na WhatsApp ezali moko ya ba moyens de communication oyo permetaka na batu ebele ya ko se communiquer na bandeko to na ba connaissance oyo baza misika. Kasi utilisation na yango epa ba femme mariée misusu ekomi kolekela ba papa na ndaku ebele ba koma ti ba air tardif okomona ye kaka na WhatsApp Facebook eloko alukaka yebanaka te papa aza deja na mbetu kasi ye kaka kokoma ba papa tokutana kina bango balobi boye ezana basi musu ba ntango bazaki na salle de classe ba otanga bazana ba camarade akala ba ami akala donc tolo banini donc tolo baka vérité ba copain na ye akala na ba camarade pe bazala wana mais moi si oza posséder ne loko mabe na mutu na ye osala ka buzomba na biloko wana mais ezana ba tumusu bazala zwa na basi na bango neti ngai nakoki ko permettre moi si nanga asala Facebook WhatsApp so na yibi caractère na eto vane na fiançailles ata ba 5 ans 4 ans mais surtout basi na biso akisasa bazala escroc makasi au moins na olakisa kaka bien na misu mais na Facebook WhatsApp aosala makambo mosusu mpo na ngai nakokotika mais soki na remarqué ke mabe déjà ezoya na opekisa ye asala yango osu te foto yeba makambo nini azosolola na air tardive ekoki kozala mabe soki azosolola yango na ndenge mabe mais soki kazosolola na ba air tardive ntango mosusu na bamembre ya famille ya mobali mais eza mabe te soki azosolola na ba air tardive na avantage moko oyo ekoki kopesa mwa avantage na libota eza mabe te c'est mpe ça na sens ya mabe eza ke soki peut-être mobali alali mais ye azosalela réseaux sociaux na makanisi mosusu ya mabe wana nde eza mabe problème ezodépendre ya caractère ya mutu nde ezosala ke mutu abeba eza kaka réseaux sociaux te soki eza ke réseaux sociaux eza mabe na minute oyo biso nyonso toza bamarie tozoluka mbongo mais bango batikali libanda soki akei kosala mabe okoyeba nde nini ezodépendre ya mentalité ya mutu na éducation na ye oyo akola nango ezali mpe na malamu te mpo na ngai mwasi ya libala akozala connecté kutu ba air wana il faut kosokipe na makambo ya ndako ya Facebook ya WhatsApp eza na tina te vraiment mpo na ngai vraiment eza malamu te ezopesa mpe respect te
moto asalali yo okota WhatsApp okota Facebook wana ezopesa respect te epuis yo mwasi ya libala eza bien te oluka susu nini se ozoluka mibali miso ya libanda. Bamama boyoki bapapa ndenge balobi kosalela WhatsApp to Facebook eza na yango mabe to na problème te kasi ekomaka mabe na lolenge oyo yo okosalela yango. Kasi bino pe bamama to bafemme mariée ti ba air tardif na Facebook pe na WhatsApp eza malamu te biso toyebi soki mobali aza deja na mbetu mwasi pe amataka na mbetu po accompagner mobali na ye. Kasi bino ti ba air tardif bosolaka na banani soki oza na posa ya kosola na bandeko na yo to pe ba connaissance na yo bapekisi na bango yo te yebaka ba air na yo même pendant la journée okoki na yo kosalela yango problème eza te mais ba air wana nde eza mabe bino pe bandeko oyo bokomelaka bafemme mariée bon régler nanu ba air na bino bon respecter nanu bango soki bozosola na mutu aza marié soki ekomi ba air moko omoni ke eleki deja yebisa ye ngana awa tosuki kende kookipe mobali na yo ekozala malamu. Kinshasa eleki partout. Mpona nini bandeko ya basi balingaka basi ya bandeko mibali te ezali sujet oyo toponelaki bino mpona mokolo ya mardi. Makambo yango ebanda depuis kala balanga nzembo pe bayemba yango bandeko ya basi balingaka basi ya bandeko ya mibali te soki ndeko ya mobali aye na ndako ya yaya na ye okomona ye moko azovimba na lokola swani na mutu akolobisa mwasi ya ndeko na ye te toyebaka te ezali kaka jalousie oyo bandeko ya basi bazalaka nango epai ya bandeko na bango ya mibali to pe ezali motema mabe ezalaka bongo mosusu eza pe makambo ya problème ya nini ya éducation de base problème ya éducation de base mwasi banda kokola na ye esika bandaki kovanda na ndenge akoli azwaki éducation malamu te yango ememaka mpe bato na lolenge wana donc eza comportement ya bien te puisque donc ebandelaka na famille susu ebandelaka na famille susu ebandelaka donc ebandaka na jalousie bon kasi mutu wana oyo ozoyina oyo ozotyela comportement wana ya mabe aza tambanda na yo te azali soit mwasi ya ndeko na yo donc jalousie ya nini okotyela ye donc ezali comportement ya bien te donc eza comportement eutaka soit na jalousie soit na mauvaise éducation. Bon conseil nazopesa bango conseil nakopesa kaka bandeko ya basi bango moko te nakopesa pe na baparent conseil nakopesa ya liboso ezali nde ya bandeko basi il faut totikaka makambo po yo pe oza ndeko mwasi okokende pe libala lelo to lobi soki bakosalela yo pe bo ndenge ozosalela ndeko mwasi ya ndeko na yo ya mwasi eske okosepela po yo oza mwasi bayemba ngo deja bandeko ya basi balinga bandeko ya mibali te basi ya mibali te balinga bango te omona keno yo oza mwasi na kati ya ndako osombela basi no biloko osamba mono kitoko ndona mwasi kaka depa koma mwasi wana akabaka te mwasi ya mutu azoliaka mbongo wana mwasi so balingi tosala nini nazo tozwa bango totyanga mpe na bandako na biso mpo bango moko mabasi na biso ye aza tantôt grande sœur na ngai bo petite sœur na ngai ye aza mwasi na ngai na kosalela mwasi na ngai par rapport na grande sœur na ngai to petite sœur na ngai conseil napesaka keno batika kolandela bavie ya basi ya bandeko na bango eza bien te soki da se meki azofana na yo normal ye mpe fana na ye normal po azalaka ndeko na yo azalaka makila ya ndeko na yo parce ozose comporte mabe na yo yo mpe ere okende na ndako ya libala bakoki mpe kose comporteka mabe bongo na yo yango do tozosengaka bandeko na biso ya basi bolinga bandeko basemeki na bino aza enemi na yo te aza mpe ndeko ya mwasi neti yo pasi oyo yo kaka yango mpe ye kaka yo kaka soki onyokoli ye yo mpe bakonyokola kaka yo donc zane normal na makambo nyonso se comporteka normal quoi. Bolingo nde esengeli régner entre ba belle sœur tomonaka basemeki mosusu
bakangamaka na mwasi ya ndeko na bango bakomaka kutu lokola bakamarade kasi yo mutu okomisa mwasi ya ndeko na yo ennemi juré ezali mabe comportement oyo po ata mokolo moko te okokoma mwasi ya ndeko na yo kote na bino pe basi ya mabala bo se comportaka bien na basemeki na bino po mabe mususu eutaka pe epai na bino yango esalaka ke bandeko ya mibali bayi na bino. Kinshasa eleki partout. Mercredi, bandeko ba chauffeur ba sepela ki ndenge prix ya carburant ekiti pe système ya kitudi et pe bandeko na biso ya bayandi ezalaka na ba avantage to ba conséquences ni. Depuis baton ebele carburant et mata ba chauffeur na ba wewa balelaki mingi bakomaki kosomba 1 litre ya carburant na 2500 francs ba jour mususu okomona 1 litre ezokoma tina 3000 francs. Et puis ce qui vraiment passe na ba chauffeur ya mituka na ya ba moto mais passe ya makasi eza epa ba client pour ba koma kofuta double ya montant oyo bazalaki kofuta avant kasi lelo oyo ba konzi ya RDC ba réussir ko kitisa prix ya carburant et sali esengo epa ya ba chauffeur na ba wewa balobi boy réaction za trop dit na plaisir wa makasi ba réaction na ko réagir Pona sepela nde ko sepela komona président Pachi akoti ko donc azomema biso na moko boya malamu nyonso oyo tobanda kozela le peuple d'abord nde yango oyo tovivre oyo kotala toana moment moko boye ya guerre na monde tozosouffrir alobi no peuple souffrir te tozosenga carburant kita mpona biso bachauffeur eza sentiment tozozela sala ya mingi plus que carburant. Tosepeli makasi par rapport à prix à carburant. On ne s'attendait pas qu'un jour carburant est kokita. Mais tolali tolamuki tosutuki carburant eza déjà kokita. Ndenge pe lisusu tokolala tolamuka tosutuki pe dollar eza kokita. En tout cas, nous félicitons vraiment beaucoup président Félix par rapport à la réaction à Union surtout. Et toujours c'est inquiété makamunyo surtout ndenga zoloba il faut batu bakokesa oya zoloba. C'est ça justice, c'est ça bokonjambo ka ndenge esengeli kambama. Ndenge mokonjambo akomi koloba makambo ezo salema parce que mikolo tozana ya kombe soki eloko emati ezitaka systeme nde tomona eloko neti karibira emati ekiti tosepeli makasi. Oui, biso ata ndenge tozabo neti nga na transporteur awa tilemba tozali komema mutu moko ezalaki ya 1500 ntango toza bato omema bato mibale mais lelo tokomaki na mutu moko tokontinue toujours komema mutu moko na 1500 tina lemba siko otala trajet ya Victoire Lemba mutu moko 1500 mpo kokisa versement ya moto ya patron ou bien versement ya mutuka ya patron ekozala ndenge nini bato ya mituka bamema 2 personnes na kati ya mutuka. En tout cas, réaction on a vraiment pas ya ministre et puis na autorité na biso chef de l'État, son excellence chef de l'État. Gouvernement na mobimba et ça biso vraiment bien. Boyende ezalaka ba réunion oyo bakonzi ya RDC bazokotaka R nyonso ezali ya pamba te ba résultat nango yango yo boko bakaka kosala musala kitoko pona peuple congolais kasi bandeko ba chauffeur na ba motocycliste awa prix ya carburant ekiti bino pe bosala en sorte que prix ya transport ekita botika ko futisa bato transport double Peto sengi na la police routière ba meka kolandela makambo oyo etali prix ya kofuta po ba chauffeur mususu bako kitisa na bango transporté bako futisa batu kaka mbongo mingi bien que carburant. Phénomène Kintudi biso nyonso toyebi ke ezalaka mingi mingi epai ya bandeko na biso bayanzi ya bandundu kasi tolukaka toyeba elakisaka penza nini ba conséquence na yango ezalaka nini tokutanaki na bandeko oyo baza na maîtrise ya dossier wana ba expliquer ki boye na micro ya KNB Kintudi za koko te mwana ngai bote bana na yeba za Kintudi na ngai koko ba koko na ngai na monoko mboka benga nkae yango na tubenga Kintudi mutili Kintudi wana zana bayanzi soko famille wana baza famille ekala komo moko na ekala na famille na bino bana na bino bakokena ko bala kuna tanga kokena ko bala kuna kutuna famille wana azana mwana ngali nge mwana bino alinge koko na yoko na isikwana bala yenga na kuluka mbongo nde droit na ye basengi okopesa
droit ngo pe ya mingi te bakokata teke koko aye akate monta tata aye akate monta noko aye akate monta te kaka monta moko wana bakokata soko balo $1000 nde bodivise Kitwil ezali bokoko précisément eza na province ya Bandundu spécialement na bato oyo babengi bayanzi nde na bokoko na bango eza na likambo eloko wana babengaka Kitwil. C'est-à-dire quoi? Mwana mobali tango azokende kobala mwana mwasi na libota songolo to pakala na libota wana esika ke kobala mwana mwasi wana aza na bakoko na ye bato oyo ya kobenga bakoko tango ye mwana mobali abali ye azali condamné azali obligé parce que eza bokoko na bango esengeli salema bongo azali obligé ya kofuta droit moko boye epai ya bakoko ya mwana mwasi wana. Donc bakoko wana nde baza ko libérer mwana mwasi epai mobali. Donc bapesi aval na bango, donc bapesi ndingisa na bango na mwana mwasi pote abala. Nde loko wana na bayanzi babenga kango Kitwil. Po soko sali yango te yo mobali soko ozwika mwasi ndenge wana oke na ye okozala toujours na problème na bakoko ya mwana mwasi wana. Donc bako banda ko ya ko réclamer yo tikala na nyongo na biso esengeli ofuta biso et donc po ofupesa ki bango droit wana te po ba libérer yo mwasi. Nde loko wana babengaka na Bandundu na bayanzi nazo préciser bien bayanzi yango eloko wana babengaka Kitwil. Donc ezali nini malade teto nini te ezali bokoko ya bayanzi. Boyoki ndenge bakolo balobi sur phénomène Kintudi ezalaka nango ndenge bato ebele bakanisaka te bamisusu balobaka ke ezalaka kindoki kasi na ba explication oyo tozwi ezali kaka respect ya bakutime ndenge bandeko na biso ya bayanzi basengaka. Kintudi eza kindoki te. Kinshasa eleki partout. Mokolo ya jeudi, chef de l'État Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo a visité ki ba maladie ya coronavirus na ba hôpitaux nyonso esika bazali pe a visité ki lisusu baso de mouton pour na koyeba soki ba travaux ekomi na niveau nini. Plus d'un mois après dépistage ya premier cas ya maladie ya coronavirus na Kinshasa, le 10 mars 2020 eleki président de la République Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo alongwaki na résidence na ye jeudi le 7 mai na tongo pour na visite ya ba compatriotes oyo bazali atteint na pandémie oyo ya coronavirus na quelques centres hospitaliers. Tournée ebandaki na hôpital ya Ngaliema esika wapi 113 malades ya COVID-19 liboso ya pavillon 6 oyo ekoma pavillon ya coronavirus. Chef de l'État accompagné na première dame Denise Nyakeru ayambamaki na médecin directeur ya clinique Ngaliema na ba personnel soignant. Docteur Kongo Minga a indiqué que clinique Ngaliema ezoyamba ba malade ebele ya COVID-19 awande ba dépistaki premier cas ya coronavirus na Kinshasa. 16 malades bauti kobika na kombo ya président de la République bazui ba attestation pour na sortie na hôpital ba exprimer ba remerciement na bango na chef de l'État pour na meilleure prise en charge durant traitement na bango. Moi, je peux témoigner. Nous pouvons témoigner que nous étions victimes et nous sortons des héros vivants. Ça, c'est grâce à votre manager et grâce aussi à votre impulsion qu'aujourd'hui, la clinique Ngaliema, à travers son médecin directeur, que nous avons, il nous a accompagnés. Il nous a très bien accompagnés. On ne sait pas. On n'a pas manqué quelque chose qu'il fallait marquer. On avait tous les traitements possibles. Cortège présidentiel et kendaki na centre médical de Kinshasa CMK oyo euti ko aménager bâtiment ya ba malade ya COVID-19. Bâtiment oyo ezalaki inauguré na chef de l'État. Na ba explication ya docteur Rodolphe, responsable ya centre président de la République, a visité grande salle ya CMK oyo ezali mieux équipé pour na koyamba ba malade pena capacité ya 60 lits. Na Inerbe, chef de l'État azalaki conduit par le docteur Jean-Jacques Mouyembe pour na ko visiter centre de formation de biologistes avant ya ko faire visiter yé
nouveau laboratoire moderne P3 et sikawapi INRB effectuaka ba diagnostic biologique ya COVID-19 na ba échantillon nyonso oyo eutaka na ba différents hôpitaux. Kolongwana INRB président akomaki na hôpital du cinquantenaire sur place chef de l'État a yokaki ba explication ya docteur Azeb Rahman sur situation ya ba malade hospitalisé na hôpital oyo et sikawapi bazali 38 cas confirmés, 10 cas suspects na 5 malades guéris bazozela babima hôpital et zalaki na hôpital de l'amitié sino congolais nde couple présidentiel ba clôtura qui visite ya ba centre d'hébergement ya ba malade oyo ya coronavirus. Premier cas ya COVID-19 testé Nangaliema azalaki admis na formation médicale oyo médecin directeur jusqu'à Kapanga a présenté na chef de l'État situation ya hôpital sino congolais oyo ezo compté 41 cas ya Covid, 22 cas baza positif, 7 en cours de traitement, 14 guéris, babima déjà hôpital, puis 6 autres cas bazali nano na observation en entendant ba résultat ya INRB. Boye bake bisika nyonso alekaki président de la République azalaki chaleureusement accueilli na ba médecin directeur, ba personnel soignant, na ba malade oyo ba sepelaki na visite ya réconfort moral ya père de la nation. Boyende Zalaka, Fati Béton, Kinshasa et l'équipe partout. Nanzela na ye ya kozonga après visite na ba hôpitaux et sika wapi ba malade ya COVID-19 bazwami, président de la République Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo a visité ki ba travaux ya Saute Mouton na quartier de Bonhomme na boulevard Lumumba. Misala yango ezali exécuté na 80% déjà et tikali remblayage ya des rampes ya montée na descente avant étape ya asphaltage. Na Seyambula, président de la République, Yemoko amataki likolo ya pont, ya Saute Mouton, ya des bonhommes et sikawapi, 3 quarts ya ba travaux et salemi déjà, na niveau ya Saute Mouton, visité na chef de l'État, na rond-point Mandela na commune ya Gombe, ba travaux ezali exécuté na 95%, imposante suture, eza déjà en place, et zu forme, et tikali kaka, asphaltage ya pont, 2 rampes ya chaussée, ya capacité ya 120 tonnes et kozalana 2 bandes aller na retour. Saute Mouton ya rond-point Mandela et comme na stade ya finition et tikali kaka couché ya roulement pour makambo nyonso et comme kitoko. En attendant, bana ya Kinshasa bazotalela bazozimele. Mokolo ya vendredi KNB etunaki na bamaman soki bolingaka papa atikela yo mbongo ya kolia diku to pe apesaka yo chaque jour na ntongo soki alingi abima. Na kati ya ndaku papa nyonso avant abimaka bongo te alukaka atika programme, c'est-à-dire mbongo ya kolia pe mbongo ya makambo misusu ya mike. Kasi concernant gérance to mbongo ya kolia ya ndaku, tolukaki toyeba na ba mama po na bango balingaka papa pesa ye mbongo diku, c'est-à-dire ya simento ya mwa mobimba to ye alingaka kaka bapesaka ye chaque tongo soki papa alingi abima. Ba mama ba réagir boye. Po so apesinga diku, so ce que esili avant, so na senga ba pesa ko déjà mbongo ya semaine mobimba nga lingaka chaque jour. Diku esimba te, il faut chaque jour. Nga lingaka diku. Ngalinga diku para kozala ba besoin mususu na kosala na mbongo wana oya par jour le biso kopesa ngabo ekoka na ngote yango wana na ngolinga diku na sali ba makambo mususu na zana ngo posa. En tout cas pour nanga vraiment mobile nanga za enseignant apesa kaka mwa mbongo na fin du mois kaka soki bafuti ye na zwa ngo na tiango na commerce na bandika ko balola ka ndenge na zoteka matungulu nanga boy. Mais commerce yango nde ezo simba bien te po esenga kaka ko bakisa kaka mbongo po kende kosoma biloko mususu. Mobile apesa mbongo ya wende chaque jour te po ayaka pela mbongo mikolo nyonso te. Muko ya kozwa kaka soki apesi ngai na tiango ka na commerce soki na teki na pokwa na somi mwa matembele to lambi to lie na mwa poso to lie pona ko lukele mindondo te po ya za enseignant
aza député te asalaka na politique te mpona lukela ye mbongo yake apesanga chaque jour alinga chaque jour o peut-être lelo nzamba ko sungi apesinga 12000 lobi 15000 lobi kuna ko kita mais soka apesinga diku peut-être ko koma date oyo to calculer kité na ko salela ngo esili avant ba mama bapesi ba vie na bango ndenge na ndenge misusu balobi ye alingaka na ye papa apesa ye mbongo soki alingi abima pona kolongola kaye na charge ya kokanisa kaki etikali combien na saleli combien kasi misusu balobi ye alingaka na ye diku po ye moko asala gérance to programme ya semaine to ya mwa mobimba aye batikali na combien pe a dépenser combien kasi ba papa boyoki ba vie ya ba mama yo na ndako luka oyeba mwasi na yo azalaka kote nini soki oza nango pesa ye kaka diku po olongwa na charge Kinshasa eleki partout. Entreprises, institutions publiques et privées, ONG, partis politiques, commerçants, sachez que la communication constitue le socle de l'émergence de vos activités, produits, services et marques. La communication ne s'improvise pas, mais les méthodes et les stratégies de la communication s'apprennent. La mouture ASBL organise la session de formation spécialisée en communication des organisations en 2 mois. Premier niveau, communication 360 degrés, les relations publiques et relations presse. Deuxième niveau, marketing marchand, marketing politique, conception publicitaire et gestion d'agence conseil en communication. Venez apprendre les méthodes pratiques de la gestion de votre organisation avec les formateurs hautement qualifiés et expérimentés. Totunaki na ba papa soki eza normal ko reprocher moi si na misu ya bato mokolo ya samedi. Nanda couteau na foyer entre papa na maman, ba problème to ba remarque ezangaka te kasi et comment soki maman asali moi erreur na ndako okoyoka papa abandi ko reprocher ye kaka na misu ya batu na misu ya bana to na misu ya ba camarades na ye to tuni motuna est-ce que za malamu na papa ko reprocher maman na misu ya batu mabe ekozala malamu na kanini na ka oyo ke nazoyeba ke mwasi nanga eza nzoto nga moko peut-être ekozala na zela ba jeune bana mibali peut-être ba camarade na ye akala bazo simba ye na nzoto bazo comprendre na prochain na ndako azoyoka te mais na quoi prochain na miso abantu na prochain ce qu'on a mis sur abantu acte na kosala wana baninga na yana bako banda ko banga deuxième cas eza ke on na posture mabe eza na posture ke ndenge eza boye mwasi peut-être akozala alambi biloko mabe na ndako alambi biloko abiete na koyete mbala moko libanda na kutena ba camarade na ye ote yo lambi biloko mabe na bani ko finge na ko finge bongo te na ko benge mama yaka to koti na biloko nini olambeli nga lelo tala biloko olambeli nga boye boye soki na ye parce que ndenga ko répondre nga tala ko yeba ndenga ko bana ko pesa nga réponse na kati ya ndako ndi yango na ndenga ko bana ko pesa le conseil kaka na kati ya ndako na ko approcher à partir ya ndako soki azo répondre nga na kati ya ndako mabe na ko approcher libana pone bana ko sala soni nakoki koloba eza malamu tout comme eza malamu te eza malamu na sasi nini puisque mwasi aza neti mwana mwasi aza neti mwana eza na makambo mosusu tobundelaka wana kati ya ndako ozoloba aloki kosenga jour mosusu osala ye epuis ntango ozoloba azoyoka te aza kose corrige te aloki kosenga jour mosusu osala ye remarque na miso ya bato soki parfois miso ya bato wana mpo ekoki kocorrige na erreur oyo azosala wana ça c'est de 1 na de 2 na ndenge ya mabe azali mwasi na yo mabe to malamu na yo ezali yo moko mokolo na ye nde okoki kobomba ye na kati ya ndako mais toya koloba libanda akawu eza likambo moko oyo insiste na ndako kala olobi ozosimba te na ndenge moto azaka moto parfois motema ekosuka na miso ya bato obimi na yango mpe bato nyonso bayoki eza dini te bayeba yeno basi mwasi aza motu mwasi aza eloko okende osumba te bon en fait bamisu balobaka te aza eloko na nga mpasi nakende osumba non il se trompe mwasi aza eloko te mwasi aza motu lokola yo alors batika kotraite basi lokola nyama ou bien lokola objet moko boye ou bien lokola linete oyo nalati alors naapesa bango conseil il faut yango batika biloko wana eza bien te eza dini te boyoki ndenge
papa bapesi bavi na bango misusu balobi eza nango malamu ko reprocher mwasi na misu ya bato po ayoka mbala moko soki osali ba reproche ebele azoka te il faut o reprocher na misu ya bato peut-être akoyoka kasi misusu balobi eza malamu te kosala mwasi reproche na misu ya bato benga mwasi na yo na chambre place ya bino mibale lobela ye ke mama eloko sali na sepeli nango te mbala sima kozongela te biso tokoyebisa bino boye papa oyo bolobi ke eza malamu te mwasi aza moninga na yo benga ye mupanzi yebisa ye eloko asali ya bandila te koreproche na miso ya bato jour mosusu bato wana kaka bango bato liboso bakozala ya kosekaka mwasi na yo ke bagangelaka ye kutu na miso ya bato mwasi pe jour mosusu okosali reproche boye ye pe akoluka zongisa ekozala mabe bamama pe bino soki bolingi te bapapa basalaka bino reproche na miso ya bato boye kola kosala baposa ya bapapa to ya mibali na bino na ndaku pona koevite bareproche na miso ya bato po soki boye bokotambola na bino malamu te Kinshasa eleki partout. Merci na bino bozalaki tellement ebele pour na kolanda retro ya lelo to komi na suka édition ya mokolo ya lelo soki bosepela ki na yango tika to pesa merci na équipe rédactionnelle mobimba ya KND Hervé Zaka double pour moi Azaki sima ya caméra na ton siata na réalisation pe na coordination ya Jimmy Mukenzi kasi bobo sanate ko s'abonner massivement na chaîne YouTube Kinshasa na biso Kinshasa yo eleki partout. Magazino Magazine Kinshasa na biso réalité ya banaki réalité ya banaki kino